Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus que le juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namoke. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na unwe, Jereme, Nzambi tata na unwe, Jereme. Allô? Ah, nani? Nzola, petit Jésus. Eh, boni? We, kimeza, kimeza vraiment, kimezali. Boza na fimbuti wana? Bapesa ngai. Boni? Mais napesa yo lobi na butu napesa yo 35 dollars. Eza kutu ya bato na riske ko riske. Donc basi bamona ba fete lokola eza fin du monde. Oyo buzoba boye ko 35 dollars ça c'est le calcul. 5 dollars osomba crêpe, 5 dollars wana crêpe à bien na 5 dollars. 10 dollars pantalon. 10 dollars lamba likolo. Otikali wana na 10 dollars. Zela c'est le calcul mama na kokolata ya lolendo te mpo na riske kutu ya mbongo fai tokaba na moninga na ngai ndenge chantier eh, 10 dollars etikali osesa manzaka ya, ya 1500 otie basili ya 1500 otie nani nini osombi niovi ya 1500 wa 4500 elongwe totikali wana na 21500 kende Ethiopie osombi soso ya 10000 oyo etikali wana osombi bilo ya kati ya, ya 500 osombi ba sala bongo mama na ngai na eloko bakisi vanda vanda no namulinga bongo vanda vanda Nakotika te sei nzela ya libala nabongi nzela nakosenga papa yaka na cantine ko oh bovandi na bino kuna oh ye moko tambisi ndeko nalangwaki papa ero mosala ero nazotika eh. lobi ntango yo okendaki nazwi su nasengi 4 bor papapapa komela susu makasi eh, eh, lobi ntango so amoni masala mona ti vie esuki kaka wana bien omoni ntango namoni kaka charlie biate ezwa nabi mokili lorkufi oyari abakisa esu so mosu nabosani 4 so abakisa esu bien kasi nani na butu tolali te mwana asali fièvre ah. yango na babi bon nakoma chantier sio akopesa mwa moke mpo mwana azoma traitement oh, mais mbongo ezalaki epa na lobi ntango tokabwani mbongo natiki epa na opesaka mbongo eh. yo opesaka mbongo osalanga bageni wana ntango charlie apesi ngai mbongo wana apesi ngai 35 dollar nayebi biso lofs ngai lokola naokende kote bakuluna bazali yo ozwa tikala nango comme ça lokola ndako eza pembeni eh, tapage ebomi eh, tapage oyo Tolo bana osombela mama na ngai mbongo pesa wana tupoteka biso mbale. Na simo tika osombela bato masanga. Nasombela masanga tapage oyo nzambe na ngai. Ah yango na ngai. Nayoka se nde olobi bonga sikoyo nayoki yo. Nayoki na ngai yo te pesanga mbongo. Bajene oyo lingo osala nga. Tapage ya fula fula fula. Banda toyebana tokabwana tokobanda ngo sikoyo. Pesa nga 35 dollars. Oh, kale ndo beni na. Yo no sa tapage na vino na mbongo ba. Tapage na mbongo ya biso mbale. Na mbongo ya biso mbale. Papa to kendo la sanga ti place osala ba tapage ba zongisa na mbongo. Ba jeune yo ngo sala nga. Eh. Bana ngo zongisa. Azongisa mbongo. Papa, bazongisa bazongisa te nga na la posa mbongo. Mbongo la bapesa biso 35 dollars. Tout le monde melanga, to sa musala. osani revanche totala pauvreopesanga mbongo mbongo nga pesa mbongo boma yo petit kabana biso osani nga nana aliboma naotuna na aza liboma omoni nde toana minute. Oh, ah, mais Osala awa fo pesa nga mbongo. Papa. Nanga pesa. Ke na kuna. Na yo. Yo yo seka. Soki opesi nga mbongo te osala te. Nani? Soki opesi mbongo. Malamu kutu kolo chanta yeba. Tawo complexe. Kolo chanta babenga yo. Ninga ningala ningala esika mamona pe na lokumu. 35 dollars nayebi so noko ti yo osali batapage na kuna basombela biso da masanga okotikaka bongo te ngai ngomona basi bate fo nasomba kaka masanga bamwake na ovivre okozala kizengi yo mpe kizengi wana opekisa ngai ezali na dibu te etikalaki wana okotika bango bamela wana te ozwi 35 dollars nabi osala te papa osala te so opesi nga mbongo te osala te bisoba azwapela nini kolo na bwakelo na miso mwa okoma feke oluka ndenge osala oh, bino mo bomona mwana nga na ya na ona chantier oyo mpo osala lelo fo opesa nga mbongo bajeune osalaka na bato na yo chantier kuta elingaka na bilamba nkoinkoi te chantier elingaka bakupa boye na basengla bo omwake sima esa bapele efandi kimia Sans aucun souci, vivons mon fils. Bana mikana nde ningana kaka ah, bana bilumbi ayesaka na be na kala eh! akuna makaka wana likango mpe nzambe na oncle scar biso otanga na oncle scar mm. oh, oncle oscar botanga na ye eh. oh. ya kaka ya bafilme ya lion na ah. eh. totanga na ye nazala mpe na clara nge eza clara clara mwasanene eh. nga siko camarade nanga mpena propre tokoli na ye eza tarzan oh. eh, ya filme batente kaka ya tarzan omoni bana mikolo basakana te biso na epoke na biso na kala kobandaka so mingi kaka 6 heures oti mesa ntongo osoki oti priere ya ntongo lere ozonga mbala moko biso ozwaka petit yo ozala na age nini ozala na age nini nani wana yo nga nga na 30 ans 30 ans ah. bon elakisa te ndenge nini oh ebongo 30 elakisa nini ndeti ya 11 ans ah, nzoto mike bokono te nga na 30 ans mwana oliaka mingi eh? nalobi ozolia na eza cuisse Eh, bomekali kinisa nzinzi makayabu de esili to bakwisi na makayabu te na bi oyo ozolia eza kwisi mungu emefaka na place hmm, siko tiaka kolia na ndako boye tuba venge ebula ntele na bandu bete ebinga o ntele na ndako kuna bamenasanga makasi omona na kima na yaka na olia ah, buna ngedema nzaka buna vraiment nzambe na ngai Hein mwana Hein? Ngete ngeme bika banzaka buna osokolaka bien Eh, très bien. Mm. Azala propre mo. Comment ezala nani yo? Cynthia. Cynthia. Mm. Ah, ngempi na ba parents. Ozala na ba parents na lopango ba gérer. Maman azali. Maman aza, papa kufa. Kinshasa ti leri yaka kure ke betu ganga kure ye betu ah. ganga pas question de eya lisusu te a ba député benge mona makambo ye toza problème ya courant mai badepute nyonso tu botasala makambo na bandunduville en tout cas soki nzela ebongi te tour oyo ba oya koya lisusu namoni ete bandundu nanga mebeba kolongola bandundu ntango ekuma kaka kisasa awa ya pam deux jours na nzela esoki normal ah. eza normal ya normal te na oh. mama nalobi e osisa kwango oyo osisa aliaka mingi osisango natondi nanga deja otondi ba otondi ozolia kaka be luvunubuna batondaka batiki nge elobi na maboko si yo otondi ozolia Naolia musuni nalinga musuni makasi. Bo musuni ozolia na kwanga na nsi ya liboko. Mwana yake ya bilobaloba na lokuta moyibi mwana fieti kokosa. Nalobi eh? Okokatela nga te. Ah, ake client libunga yaka nga atekaka awa. Oyebi mwana oyo. Natekaka awa. Oh, ya liaka te. Te nalia susu te, nalia susu. Ya na yo. Oh. oyebi ete eloko nalia lisusu te ozoteka sombongo osomba kwanga kuna somba likabu ya na yo nalia yanga su te ya na yokisanga soni olobi nini sentia nabi peut-être oza na nzala olobi mabe te nde na nzala boye so nalie mabe te mabe te nalia na nga mokolo olaka yaka kolia nga yo ozalaka te yo mbala liboso oyo okute anga mini kasio mini kasio. Ya mabili. Oyoka mpe soni. Elani ngai mona boso mesala boso crime bato ke bayoboma ku bato awa bolobeli bango te ngai kaka so neti nasimbi kwanga boye na fini yango esoki ekima grave na olia yango te nafina kaka Eh. nabia kwanga yango bosumbela ngai ya bakongo to ya bandundu namona mwa pete ya bakongo Cynthia nge ba gentil eh. Nge kozala gentil. Eh, ozala mwa moke to mokolo tosomba bosomba na mbongo no moko Na mbongo? Nakataka mokie mwa bamimbe mokie kaka nakataka mokie mokie kaka nakati kaka mokie Eh. minute lia na yo Merci. nakati kaka moke Mais yo mpenza oyebi no mwana te mbala moko tosenga biloko mobia. Nabia lia Natondi te, mai eza te. Mai? Biloko pilipili. Pilipili? Lia na yo. Oh. Biloko atiki yango yo ozolia. Obi? Oyo eza lokola atiki. Yo osala nini? Ayo olia papa. Eh? Aliaka kaka. Yo kolia okoma oyo olia nde awa. Eh, alobi na ndako kuna banyokolaka ye. Batuni yo te nayebi. Vraiment batuni yo. Naza camarade. Oh! Nga camarade no papa. Bopesaka ba news nga naza natekaka awa. Ti mokili mpe kosilaka na komonaka. Nga natekaka papa ye nimozi mekusa alobi ke te. Soki ezalaki batekaka par rapport à beauté nde ozoteka mpe te. Soki ezalaki batekaka par rapport à taille nde ozoteka mpe te. Boso bagangelaka bato mpo na beauté bogangeli nga te. Kosakana ngai te. Ye nde osakana na nga. Et puis biloko ya bato ozolia biloko ya mwana bato. Nga na droit mpo ya nini? Amis na coin. Ah, droit nani? Ayosana. Yesu Masiya. Donc, soki yango to mwana. Bino bolukaka makambo mpe bino eza kuna tokofanda olia kuna te oyaka kolia kaka yango bino bosangisa bato boye mpo ani bosangisaka na bato boye mpo ani bozosangisaka bato boye mpo ani moto azolia papa na pourquoi bokomi osangisa bato pourquoi bokomi osangisa bato oyo nga nakoka basangisa nga te nalinga nga mo nde nasangana basangisa na nani na yo tokino nyama ya yo moko ngai yango papa na ngai yo kola kwanga na ngai nakomi na mbongo kwanga na yo to ya ye eh, ya yo lokoso wapi ana elonga balokoso koboma nzoto sikoyo nabwaka mokuwa ata yo moko papa ikima imesake omoni mokuwa lakisa omoni mokuwa no ndenge eza boye lokola eza ya mbongo na yo te eza non utile esili esili ali leka aristide nasani oyo mpe ngai te ayebaki oyo mpe nga suka na likambo olukaki na problème suka na likambo mpenza obi oyokisa motu soni moko ya mabibi soni oyokisi nga eh! bana ya mobebika mosupu na monoko elengi na monoko mpe akosola nanu te mbala liboso mona mwana bato na monoko mozotula kaka kwanga amelosa kabaka to yo va 7 morceau ya kwanga ozwi masanga eza nano charge te courant yango eye oyo otyaka masanga mokwanga apopola na se yango wana kasi ye aza aza ndeko ya, ya charlie diatezwa te rambo eh. te na guilin menga mampuya moto moko bien nayebisi yo okoka te yo soki voice oso transforme yango na kati ya groupe yo moko comprendre ke guilin menga wana na oloba mampuya moto moko bien ndeko ya bato ya charlie diatezwa eh. Olongwe ndenge oza olongwe. Mama, bonjour mama. Bonjour. Ah, Nani? Bonjour mama. Mama, ngai mutu ozwa lokola responsable ya chantier na yo. Ntango ozwa nga est-ce que tozala na ye? Eh. Eh, lelo à partir ya lelo nga na oyebisa yo aza lisusu te aza lisusu te ando travaille na biso su te nani mama eh. mama na vie eh? mama impolitesse mama boys mère boys na biso papa moni à partir ya lelo olongwi mama so opesi nga mbongo te alongwi eh, eh. nani mama eh. tosali cop biso mibale naye moni na vive ozala reconnaissant nazalaki na ndako moto apesaka mosala ye alongoli mpe ngai nandimi na ngai yo moto olongoli ngai nalongoli yo suka nango nde suka nango suka nango osali soki opesi nga mbongo te osala mosala mwana beli. Eyaki 35 dollars faya tokabola biso mbala. Nake mpo na wi bana na wi mama. Yo oza wi bana. Ah na wi bana. Eh. Oza kwa mbala ya ya fimo na idée Esther. Eh. Okay. Eh, na biso na botisi na kimaka. Okay. Eh. Nakoma na kati ya mwana asali fièvre. Wana soko kima te ozala. Wana za atake para. Nake na hôpital tobayi obi ka kingi sasa na biso ba fiche papa papa natikali na 1000 francs. Mais mwana santé mwa kitoko. Ntango naye na ntongo nabeteli yo lisolo soki namela yango masa. Yo beteli nga lisolo bongo mama. Bapesi biso tosali cope po tozwi 35 dollars. Osali cope nini yango bongo? Mama, eza cope ya biso mibale. Te. Tokutani na mutu moko asombeli biso masanga. Nga natiki dibouteille ye na ba camarade na ye. Nga akei. Na nsima ye moko asali sadaka asombeli bango masanga. Mbongo ya biso mibale na sens. Ezalaka te papa oza moins sérieux. Nga moins sérieux. Oza moins sérieux 35 dollars vosa ngo divisé par 2. Akomisi osombeli ye opesi ye mbongo na ye. Kope ezala nde tosali yango ya biso mibale fo tokabola mbongo net. Normalement. Mama. Eh. Koza koyeba eza liwa ndambo. Ngai na to ba sérieux te. Ngai na to Non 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 na sérieux te. Nga na sérieux. Yo yo avance yo nde monanga. Yo nde monanga. Batelengana telengana telengana tshela ngo mbani. Yabata maki affaire tozwi moto tokoma sérieux. Nga na ye na ye. Toyibaki nsima. Pardon? Toyibaki nsima mama. Eh! Eh! Nsima wana toyibaki ya mère. Ya mama. Te ya chantier. Omoni bapliki mo ebunga te sambwe. Po sa mosala pano tosimba na biso mbongo te. Mambo oyo oyeba. Onayebi ko. Tolonga biso. Biso oyiba ba brique pa mama. Tolonga ne biso mbale te. Eh, yo oloba olongoli ngai. Soko ngai na elongo. Ebungaka nde 20 20 wana eza oyo ezalaki nayebi esika toteka yango omwe mambo oyo kasi mama nakufi kasi ye aza serieux aserie te moto afunda te moto aserie abombaki abombaki te te koyoka ete monde aza na soki omemi yango bokanisaka lokola mama aza achantier mosusu onga na moto asoin bakokanisa lokola na ya ye mais siko koto mpe ya kolakisa toteka yango chef basaki wana oyo azwi wana ya 35 aza bongo aza bongo toyibi kuta koti malewa telemi suki lokola sangoku toteli salaire na bino mibale nga nafuta bino moko yango remplace basima boyibaki yango na remplace banini na banini oui claque eza raison oui claque eza raison petit na claque eza raison ya mais moni bato wana se biyibi na ndima te parce que na nomona yo sérieux Mais tosala lokola Yesu. Moyiba na aloba ete okotela ye te. Akoyiba na Gladys Dilwa abenganga na telefone bokendaka kuna telefone ebunga na seconde mokie bokosa Charlie Mutabiba yango libanda mwana na mwana moke. Eyebana mpe.